Nadana sengo moko fati beton ndamba pambola yo sala musalo kende likoso Soi-disant, bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué, mais bazo yiba, bazo détourner soni. Makala o combien de présidents balekani abayebi yango te ye penda ye corruption na système mboka to comme ta ville lelo en tout cas nzamba batela ye asala to kugana mai Mbote bandeko ya tindika télévision ndenge toujours komesana ko ela bino basango na biso na kati ya betanduke na bino ndenge bomesana ko ya bango na kati ya tindika télévision. Merci pour la fidélité pour la bo continuer ko s'abonner massivement, pour partager, pour liker vraiment et ko sala kitoko makasi. Lelo tozali na mona mboka justice o bomesana déjà ko mona ye na betanduke na bino pe na kati ya tindika télévision. To komeka ko sola la eti ba si jour vraiment ali plus d'actualité et mboka na biso en passant na kopesa ba mbote na boss na papi Kelly mon vieux Lucas c'était Jésus na kati ya Londres la bosso noté ali da tango ya ma fraise de partout je te salue directement na repesa mbote na mona mboka justice mbote na mbote maman c'est sango nini papa vraiment nazana c'est mon par rapport à l'actualité d'abord résolé kana mboka na pesi mbote na bandeko tu balandi ya tindika naza vraiment content ya kozala na émission na yo mona mboka tolo bela pe ma repetali directement justice ndenge kombo na mboka ezali justice na mboka la biso tozali komona ngo vraiment ezali kotambola société ndenge ezalaki po tomonaki boyelaki biso état des droits et puis par après tozomona état des droits ngo vraiment ezoyoka la société et puis tomoni maman olive asili ko sala neti ko critiquer makambo etali justice na mboka la biso koloba mwani na faire wana maman ya liboso d'abord nga vraiment na yoko ndenge batubi nga likonga na motema likonga ngo il fallait tuba matana batu oyoyo toyebi ke baza sans tâche moni ba critique muso ezaka facilement supportable soko yebi ke nazozo ango de la part ya muto yo aza musantu to muto aza irréprochable mais maman Olive Lembe po na landi penda malamu makambo ya lobi moi ex première dame ya mboka na biso alobi ke justice a Congo eza sélective ba moni ke komi ko privilégier moi groupe moko ba individu président ta Likambwana et puis a créé association pour na accès na justice ngana tuni biso ba congolais nde photo créer association ba victime ya Kabila to maman Olive ndako créer association ya ba congolais vulnérables pour na accès na bango na justice na kanti ke moi si wana zo mona batu na mboko on dirait toza ba amnésique mitu na biso ezo fonctionner so malamu te makambo elekaka lobby so to komi lelo biso to mona ngo lisusu te donc to comprendre que orchestre na bango ba créer na mbongo ya ko distraire na ngo ba congolais pendant que ba question importante ya mboka oyoyo eza à l'ordre du jour ba comprendre que Félix Tshisekedi a commis na phase ya sociale côté outil politique sécurité lokola a commis na social a commis na phase ba congolais belé ba comprendre kate ba ko comprendre tika to les distractions bisika bazo sala ba makamu na bango mama tokende nanu muke to lobela likambo ya justice oyo lobi justice ya lobi na ya lelo bandeko yo babotolaki bango ba mapango na bango o lelo bazongeli mapango pendant 18 ans régime Kabila sali ko botola bato mapango ko botola bato ba concession ko ya Tshisekedi na pouvoir po bato balinko se documenter te bato bako kende kotala na ba parquet ba mapango boni mapango zowe abotolaka ye bokilo na ye zowe mapango ya botolaka o lelo bazozongisela bakolo na ngweza justice te eloko ya mibale na ba province nyonso ya mboka na biso Kabila na Olive Lembe bazana ba concession o toyebi te na mikanda bazwa ba concession wana ndenge nini bazana ba patrimoine o eza résultat ya pillage ba sali pendant 18 ans est-ce que ba patrimoine wana biso déjà to sali audit toyeba patrimoine wana ezwami na ndenge nini bazaki ba commerçant to bandeko ko sala politique na mboko oyo mais pour mona que non aza encore na audace ya ko insulter ba congolais ayeli sous salobino nazo aider ba congolais vulnérables soko za na avocat te ngana ko zwa yo avocat na ko pese lombongo pona balandela dossier na yo na justice mais finalement biso ba congolais na yebité so tozaka ka batu na kati mboko ou bien batu bazomona biso ba nyama
oyebi place nazalaki na pasi na motema na nga na lobi motema malamu ya Tshisekedi oyo ezosalaka bato bazomona pasteur biso bamosusu tomonelaka yango pasi nazoyeba te mama. Donc président lokola aza ne motema malamu aye na souci d'abord ya korétablir paix, réconciliation, unité ya bakongolais mpo na bango ekomi signe ya faiblesse. Donc banda Félix Tshisekedi lokola aye na pouvoir lokola bakangi bango te po bato basatandaki ke bato bapakata bambangu bamosusu bakende baexil bamosusu baluka bisika ni bakende biloko wana mbele baweleli yango awa. Mais tomoni ke lokola justice nano asimbi likambo na bango te balingi babanda komportine biso yango tozosenga procureur général nano kobanda na ye moma yango oyo aya kotika te justice populaire eya kobanda kolanda ko ba victime eleke bele oui eza provocation mama. Combien de victimes biso bato zaki na IDPS bato boni baza calciné bato boni bakangama injustement bato boni bakufi pour la lutte oyo biso tozo sengi bango ba compte justice. Mais pourquoi ko sakana na président de la République procureur général azoyo ka biso kolanda ka biso ngonga nyonso ba réclamation na biso abanda ko initier ba enquête si régime ya Kabila nga nazo senga na ba congolais ole to mirmiraka na Tshisekedi aza justice te bato bazo kanseke la personne de Tshisekedi nde justice yangwana non aza magistrat suprême soki yo bimite ke naza muto naza na victime ya makambo ya justice moi Tshisekedi ayebaka na weza te congolais nyonso azolanda ngai bisiko zalaka bosangana tozosala association ba victime ya régime ya Kabila. Donc si Olive Lemba a besoin ya ko aider bato pour accès à la justice tozo bandande pa na ye comme ça association na biso nyonso to kendeke pa na ye azwa biso ke notika biso na justice pour na likambo etali ye na mobali na ye. Mais to mambo to le mambo etali to ba concession plutôt to moni kinga kati bande comme ça ba ezali toute une ville to zali mboka mo monene to yoka ki moi IGF ezali ko se préparer pour que kitakuna na ngambo ya kinga kati yango nazoloba confusion biso tozwi na mboko entre patrimoine public na patrimoine privé. Il faut moment ngo yango nde ezale élucider. Ministre affaires foncières, ministre ya urbanisme et habitat nde moment yango yo balakisa biso po toza prise en otage. Tant ba yebisaka bato na 2005 bokende ko signer te acte de vente en mboka na bino pe à son âme Etienne Tshisekedi. Alobi acte bino bozokende ko signer ya vente en mboka na bino lelo vraiment tozo subir ba conséquences. Likolo la constitution ba belligérant au biso to yanango. On ne sait plus identifier wapi bien ba congolais wapi ya ba congolais te bato bazo uta libanda na bazana kati Kabila privilégié bango ba sombi ba patrimoine lelo partout ba conflit ezo salima ba conflit foncier na ba province nyonso à cause de Joseph Kabila. Pona zonga na mutuna na makambo ya nini ya Kingakati eza na kati ya réserve ya parc ya Nsele. Parc ya Nsele eza patrimoine à l'été zelo ya Kabila te. Mais tala ndenge ba amemi eloko na ya Kingakati kotake est-ce que azana mikanda nyonso kokoka ndenge azwaki Kingakati ebele ya bangomba nyonso ya azwa komisa ngo cité na ye privé po wana eza état mususu ya créa. Est-ce que azana na ba moyen ya ko justifier biloko wana yango tozoloba ke IGF ngonga ngo pe koki bato da bazo soupçonner na pesi merci na bandeko déjà bazo senga déjà que cour constitutionnelle abanda ko évaluer ba bien na ba voir ya Joseph Kabila ba longola ye immunité to banda ko yeba wapi patrimoine na ye wapi biso ba congolais ko banda na ba Congo boye na ouest choko kende na est nord na sud patrimoine na Kabila leki na bato ba osala bilanga bazo ba osala suna bisika osala bilanga na bango te ona ba société ya Kabila wana tozolo ba ya bilanga ebongo ya ba mini toloba po congolais lingi ba lobele vérité te ba lingi ba fertilité yo lokwa nano lete moyen comprendre makambo eza malonga eza na ngote. Et l'autre est important pour la biso na minute eza que l'État a aidé biso. Ba Congolais pe bazala angele. Biso toza na besoin justice que justice soit faite. Crime moko te ko zala impuni état de droit to ko bandela ngo à partir de la justice. Ba magistrat pe baza mibi to comprendre maman que retard mususu eza à cause ba magistrat wana. Po soki bazala ki ba kabiliste te mbele tozo mona makambo to mona te. Ba magistrat wana lourdeur moko osakana te. Soko tali bango façon bazo memela makambo eza nango ya kobebisa nde crédibilité président en matière de justice. Pour l'ouder wana tozo comprendre yango. Est-ce que yo pour ça la musala justice il faut de la président yebisaka yo makambo yo sengeli ko sala. Tu comprends que eza nango mafia. Pour la likambo Joseph Kabila, nous voulons que justice soit faite. Mwana mboka tomoni pe Dodo Kamba asili ko kende ko déposer ya bango PV na bandeko na ye to na ba frère mususu na dossier to makambo etali seni to ko tozo mo intervention na yo. Vraiment nakobanda nde kote to wuti penda po totalisa ba mboka malamu makambo ezoleka na mboka na biso. Moni ba force wa kala milimo mabe ya kala elinko céder place te na milimo ya sika ya kosalela batu malamu.
et là biso to connaître na mboko eza rapport de force eza kutu te ke makambo ya contrôle a seni po biloba lobe comme le belé et pesa biso mususu mitu passe hein bakoya ko lobisa baba po tozo ka na mwa kanda Dodo Kamba aza abimi lokola ye mutu aza en tête ya si confession religieuse oyo bazalaki d'accord na candidature ya Ndeko Kadima. Les deux autres confessions religieuses otoyebi o bazwa mboko mobimba en otage seni wana bande zakaka bango catholique na protestant depuis seni zakaka bango baboyi na bango pona bango balingi procédure échangée mais les autres baza d'accord que il faut que indépendant na procédure oyo tozwa mutu aza na compétence d'abord avérée et puis to changer peut même makambo bekolo parce que makambo ekomi osala pe passe banda to banda seni ezaka katanga pe kasi même bandeko bazana katanga bako sepela nango eza lokola makila bozota na mutu na bango yango na zolo batie muluba te bandeko basili ko intervenir babipola nini bakeko kaka place on eza baluki te kuna na kati ya seni bazali na façon mibale batailaka makambo bango mutu bazosala choix ba candidature ba confession religieuse bazotala likambo oyo eza technique ezali compétence bezali compétence tokozongela likambo wana mama po ezosala pe passe na bato yango mutu ezokabula bato muso baza ba inconscient bazokota na bikota kota na kati ya seni kuna argument technique ezali et puis argument de valeur argument technique ezali batala CV ya mutu yango soka zali vraiment na compétence pour ko permettre que à travailler na seni Ndeko Kadima za parmi c'est le meilleur même des candidats atamboli Afrique mobimba pona makambo ya élection toye côté ba valeur péché oya sali eza ko zala muluba pona baboya candidature na ye lokola mutu aza na compétence na ye le fait d'être muluba a commis proche ya Tshisekedi maintenant tozolo balikamba ko zala muluba total église catholique configuration nango lelo cardinal na bato bazolanda ye na 5 na ba organisation wana nyonso est-ce que équilibre géographique ezali est-ce que lelo église catholique ko kolakisa biso représentation église na bango na niveau ya cardinal wana balakisa biso wapi ba congolais ya bikolo nyonso pembeni ya mbongo to ekomi eloko ya ekolo moko boye to comprendre que non aza prêtre moko azo prêcher un nde na kati ya bato tribalisme lelo ekomi ko satiser eza nango complot bien préparé. Ils ont planifié que basi ma corde ba agiter corde ya tribalisme pour ba créer trouble na kati ya mboka au profit ya intérêt na bango babangisa Tshisekedi me bazo bangisa pe mutute nazongi na likambo ya candidat nani Kadima lokola bango baboyiye bango bazo bimisa oya bango candidat balingaki balakisa nanu ba preuve ya makambo mibalo bango bazo funda Ndeko Kadima balobi aza proche ya Tshisekedi tomoni preuve te balobi bango bazozwa menace tomoni preuve ata moko te toyeki lisusu monseigneur Utembi abimisa lobi ke mbongo etamboli ba 70,000 na ba jeep ngala zotuna na ba organisation yango international oyo ezoloba na ba mbongo yango mama soki yo ezala kaka bapesaka kaka na ba moma o bapesaka yango ngala zotuna nano ba organisation international musu bazwi yango sans qu'on vérifie information o ngai société civile na bandeko na biso musu batala ko bakoma bato a droit de l'homme pour justifier mbongo zwaka basungaka yo po osala nini activisme na yo oyembango yeko kota na dossier yo zo maîtriser te eloko tozoloba ezaki ya lobi bato bazwi mbongo na ba jeep il fallait ka citer ba kombo na bango parce que aza na ba preuve mutu azaka na information azaka na source nango tant yo pesa information pesa source te oza aventurier yango momo bazoluka ba preuve balobi ba diligenter enquête yango bakosala ngondeni bakobandela na mutu apesa information wana atalisa biso réellement nani yango azwaki ba jeep mbongo yango epesamaki wapi po eza likambo kobomba lisusu te me nga nayebi ke na se eza nango ndenge wana te business oyo ba catholique na ba protestant batiaki na kati ya seni lokola kope ezokufa bakotika biso kimia te et puis nga nazoloba kolongwa oyo tozolonga oyo bango bazobenga crise lelo tozoluka consensus large na kota na makambo ya technique te crise oyo bango bazocreye ezopede biso influence ya mabe église catholique na politique na mboka na biso abu pia lelo tozoloba bakolongwa libela na makambo etali seni na mboka moko te bakondima bosoto modèle oyo banyokoli biso parmi bamoro bakufi na ba 3 élections oyo biso tosali na mboka oyo bakatolike bazana makila na mutu na bango. Et quand je dis catholique, je ne dis pas toute l'église, un groupe d'individus, ba malfaiteurs. Ba tubalingi totanga ba kombo na bango te baza ba malfaiteurs. Et puis oyo toyeko mona ya suka oyo architecte ya N ambongo. Mosengo azaki na ba malamu na ye, azaki pe na mabe na ye.
tomoni mabepe mosengo asali na politique ya mboka na biso. Mais il avait quand même moi sagesse à koyeba ko bomba maloba na ye. Mais oyo tomoni comme orchestré diarrhée verbale ya moni cardinal na ye. Lokola totelemeli mingi abimisa tala kwa sika. Amisa biso nshole. Shole lokola moni ke déjà ba revenga ale utembi pa ye na oya ye. Tangu utembi akobeta Olive pe abakisi ya ye. Eza orchestre na bango ba créer. Orchestre wana ya Lamuka ya FCC bango nyonso bazoboya bazosenga large consensus. Maman déjà te comprendre. Bana besoin ko kende élection te. Ba yebi ke élection malamu na mboko na IDPS bakobima vivante. Biso souci na biso ezaka élection malamu esalema. Si c'est que des gens ont besoin de tricher l'élection, si c'est que des soucis dans les élections, c'est le malam. Si on canisse peu malam, avant de comme un débat, si c'est que des assangissi ba député nyonso, a ebisi bango vérité. Ngai naza na intention mon côté, ya koleka délai oyo constitution est fixé pour na makambo élection. Ngai naza forger na makambo etali élection. Yango ngai naza nango na mutu nanga. Mais nazo senga na bino ba député, bo aider ngai. Poto kende na ba élection ya mala. Ya malamu. Il faut toye bato okende élection modèle nini. Ezate ya un pantin. Le lok fayou la commune Valère na miso bato likola ba élection eza organisé na ba cafouillage. To lingi lisu biloko ka cafouillage te. Si c'est que ayebisa ki ba député. Le lokola bango bazoboya ba senga consensus. Ba yeba déjà biso toza na avance. Toza IDP ça na longueur d'avance. Toyeba ki to koma wana. Tango kope ko kufa bo linga botelemela biso. Yango tozolo ba baleza na kaya ba institution c'est-à-dire le parlement, l'Assemblée nationale. Lokola la confession religieuse ba komi na bango na consensus te bazo yo kanate il faut to réformer le système électoral mobimba en dehors ya réforme système électoral ba yebake bazo précipiter biso poto ke na ba élection na ba paya ngana za de père de mère cette fois-ci sans carte d'identité sans koyeba ki congolais qui ne l'est pas to kende élection te ya na zolo bana bango ba ke bana bango déjà pour complot de GC monani na bango ba bongise logo yo tay ko loba ya tribalisme. C'est bien orchestré na kati laboratoire na bango. Mbongo bango batambwisi na batala kuna bango bazo kosa na ke baza ba politicien na ba journaliste lokuta na ba mbongo yo batambwisi na diplomatie pona koluka kolongola Tshisekedi na pouvoir papa bozo lota. Soki ezaki pona mbongo mais Tshisekedi akoma président. Tshisekedi aye comme une surprise tozaka na soutien église catholique te. Côté to utaki to yaki na soutien église catholique te. To komi na porte à pouvoir église catholique abandonna ki biso. L'église catholique sali wenge musique à Lamuka. Lelo Lamuka wana yango bozo continuer ko réclamer ti lelo. Nana bafuta banyongo na bino. Biso toza na ta ko futa banyongo te. Muto azozela dialogue. Bozo zela bo créer ba crise na toute pièce. Ba crise obino bozo créer eza na idée ko linga ko mema dialogue po bozonga na nzungu na bino bolelaka. Mais biso to lobi cette fois-ci nzungu wana muto kolia azate. C'est le peuple congolais qui va se prendre en charge. Bosa na baje boyebaki na makamaro sar malonda. Comment le peuple s'est pris en charge. Ceux qui basango bazo kansake mboko eza ya bango, bazwango en otage. Il faut bayeba déjà que le moment est venu. Peuple aza o akala wana te. Lelo to limite ke tango to banda ko bima, to sa makambo na biso bosa biso ne bosa ke foka kabila. To comprendre que hypocrisie ezaki makasi na mboka na biso, souci ezalaki ya ba continuer ko gérer ba business na bango po ba système na bango mabeti kala. Yango pona ko kitsa place wana nzolo bake na niveau biso tozo kende. Si c'est que dans le bac de déboulonnage, nous n'avons pas intérêt, biso, IDPS, il y a qu'à tricher l'élection. À Salami à demi, l'IDPS va remporter, peut remporter la majorité. Mais bati kakoko sa peuple congolais que l'IDPS a zo banga l'élection. Hein? Bazo se servir na corde ya un tribal na bambongo mike mike bazolia. Et puis batala kwa ngope bazaya mike mike po bazoye bande ko sa la coupe en ngopete. Il faut que les Congolais, au lieu de mbongo qui soni, ya koya ko bima koloba ba bêtise mususu. Po mboko muta vivre awa, à moins aux amnésiques, à moins aux partager nos tessa mboka oyo, po ozongela ba bêtise wana. Yango biso tolobi mama po na biso makambo etali ba élection hein. Basango ba pesi biso occasion, to longwa na étape to kota na étape mususu. To longwe na forme bango bazwaki biso en otage. Tozo kota na forme ya sika ya organisation ya ba élection. C'est ça la solution la plus valable oui, cause à l'éternel. Pour Namboka Moko, Bandi Makambo. Merci mon Namboka. Tout le monde député Moko a proposé de rebâtir salle de congrès comme on a combo ya salle Laurent Mosengo. Donc 14 au moins intervention par rapport à wana etali kaka ba catholique, bango ba catholique mutu ba yebindeni ba osala makambo na bango. Parce que biso etali vraiment biso te ngana za très déçu na profiter kuna likambo wana. Pona oye biso ke omoni mutu soka kufi biso
Bantou et tous les Africains. Tous à la capé, au bandinga basa la critique. Bolobeli malamu na bolobeli pe mabe na ye. Hein? Vraiment cardinal Mosengo, paix à son âme. Moi vraiment je l'aime beaucoup pour na respecter ba catholique na tanga pe na école catholique. Pour na kolobela ka wana. Asali biso malamu, asali biso mabe. Si tout dépendait de moi, na otaba monument ba jar wana te. Ils ont dépendre na ba onde ba catholique. Parce que ceux ils ont dépendre na biso na talika parcours côté to wuti. Bien que tozaki bana mike conférence nationale souveraine ba bevi na yende changer trajectoire en mboko to longwe na conférence nationale souveraine to yeko mona zongi tango komi cardinal aye na zonga na bien na conférence nationale souveraine l'espoir du peuple zaïrois na époque wana bande ko reposer na mapeka na ye tango ba yele ko pa 3e voie akomi amia mobutu mai na akoti biso na mai processus démocratique ezaki entaché à partir de makambo wana to longwe wana to yene na 2011 paix à son âme Etienne Tshisekedi biso to lobi lokola Mosengo lelo komi cardinal tozu vraiment héritage lelo ako réparer quand même ba erreur na ye o ya salaki mais malheureusement alobi kaka les médiocres dégagent to beti maboko alobi justice na vérité mona na pona makambo élection 2011 to beti maboko mais tangu kaka ki camarade botami tangu kaka ko kanga na kabile bandi abosani ke peuple azali akoti na lisolo biso moto yiba circonstance aye ko kufela lelo na ko sauter te o to monaki na dialogue ya Saint-Sylvestre to leki wana Etienne Tshisekedi atiki biso bango mutu balobaki bien na muloko na bango ke mwana zo incarner tata na ye to ko soutenir ye mais tango ko palare ye basango batiki biso bake ko fabriquer la muka Mosengo apa aussi parrainer la muka ba Moïse Katumbi lelo so ba komi difficile pona biso awa Mosengo aza aussi à la base Fayulu lelo so ka komi important ba Mosengo baza à la base lokola alinga kende na ye atikali biso berera na yebaki te vie so makamususu e baleda ko kimena mutu ake ko sala messe Kabila na anniversaire batu so ba se rappeler ba yebi makamuni na sali la biso kuna na kata messe wana zo benga Kabila chef de l'état président de la république président honoraire te ex-président te yana tuli vie déjà ba beta ke tonga abosa na makambu bien ndenge nini yana zolo ba ya malamu asala ke zaeke à un moment il nous a accompagné mais ya mabe ezake na mboko yo c'est comme si batu so ba bandi malamu il faut basuki sakana mabe to monyango trop yanga na zolo ba ke lokola tike héritier na ye ya boye na mona te cardinal la modèle oyo bande ko nanga ba catholique ba limbisa ngai ya boye ngana na mona ngote cardinal la modèle oyo wa ko mabiso na ba forma boye zalata biliali amekozala biloba loba te olembo ngo kanga ta munoko utindi batala kundengo tindaka mais yo kei katanga incendie oye awa incendie partout zo pelisa moto to comprendre que za cop na yo ko pelisa moto po ba politicien na yo ba ya ko profiter nango. Merci moi mboko to ngoma na suka émission na biso to moni adhésion ya artiste moyembi muneno ayebani ya komba ko fiole na ndenge asi ko adhérer na parti ya batu kwebo et puis to moni asila ko lekala bosolo na politique to moni asili ko loba ete bilan ya tata ekolo ezali négatif to éviter to ko tozo ma intervention pour que to chiter mama biso to zaka bazo bate mutu na mutu so azo sala cop na ye aluka bato ko manipuler ko fiolo midaza na concert na Zénith soki akubeta na éviter so eza Zénith to Bercy pour a gagner bana poto bien il faut créer spectacle loko ayebi ke non mikolo baza suna mamba musique te ba ye na politique aye na politique po ya ko benda bango pa na poto boyo ka bien parce que erreur eza moment distraction te bato ba tie biso na difficulté oyo ba politicien ba utiliser banani ba musicien biso to obi na ndombolo mboko ezokufa tant bo tibeli bango kope kufi omoni lelo Kofi aye na politique ngala za na rien à voir avec Kofi mais intention ya ye na ngona politique eza muto azo maîtriser vocation te ya kolinga ko servir peuple congolais eza mutu moko azo luka su populisme po Kofi pe yakala yete Kofi wa lelo hein Kofi o ya lelo amemeli biso buzoba na bobsenité ezo répondre na critique na biso te eza o lelo te mais lokola Monique kopa la kope commune kota politique alobi na ye ko sala adhésion pa wa pepa baati mama na obana kota baati pona suki sa suepa na ye baati to yebi qu'il avait perdu popularité à cause erreur a kometaki aw biso to zala na confiance ya ba nouveau converti ba o matana cher tango za nouveau converti o matina cher to talo na angele ya mona ba église belé ezala na ba secte mutu ayesika ba matake na cherté papa baati to ndimaki to lobi sagesse mais tango kaka kopa matata ponye ye papa landi ba finité a perdu ta popularité. Lokola CPLA se rattraper, il n'y a que des idiots qui ne changent pas. Tout le monde a dit photo na président Simbié. C'est bien. Toi, on a besoin de bateau, le loba aux anasimatiques, du bas à la bateau honnête.
va comprendre que l'état de droit, il faut poser des actes concrets où ils ont son peuple. Balobi baliba kanga matata poni yazo vendre la dossier wana. Tango président ye moko ye ko ganga lobby mafia où eza na Sénat et surtout qui sina bahati. Toyebi ke pesi passe. Lokola e bimisi sene loko ya linga sala tena kala. Bato bazana mémoire facile bayebi ke Steve Mbika yera senga ki ye. To sala que biso nyonso tozo adhérer na union sacrée. Candidat na biso ezala Félix Tshisekedi. Aboyaki. Mais lelo lokola azongi a la raison. Na boyi kokota na muzindo po masasi ezebele. Mais lokola ndimi azonga la raison na français balobaka il n'y a que des idiots qui ne changent pas. Lokola ndimi penda lelo alobi il est derrière Tshisekedi approuver biso na ba acte moko concret. To monango penda ya solo po o déjà salaki. Ceux qui attendent la coach à popularité na yebi que ba congolais confiance c'est silaki. Na zongeli siko Kofi. Po ba va travailler na bango. Kofi aya lobi asali adhésion. Aponi kaka bosolo na politique comme bazo landaka ye. Aye koloba biloko ya lobi. Na kati ya lobi, po biso to boya ka nyonso te, a lobi eza malamu, a pendre na ye, mais kota ye ko sala buzoba. Bilan c'est que des ans négatifs. C'est que là j'ai compris que nazaki nde face à musicien, nazaki nanga face à mutu ayebi politique te. Parce que pour comprendre, il faut bilan, il faut tailler la mutu dans le secteur nyonso. Politique, justice, économie, président zo sala nini. Olo suka na ona musique, olingo ya ko provoquer le biso. Yango na zo senga na bana poto. La musique na yo. Na lina senga na bana poto. Pour te comprendre que théâtre yo ezolinge continuer. Ya kozaka ba congolais lokola ba jouer mutu zo sakana nango. So za bezo sala business na yo lokola na Congo. Batu nyonso tu batanga na bango te batu tu histoire babosa naka facilement olingo ya provoquer biso pona ko sakana na président de la République bana poto azana maboko na bino wa vraiment na zolo bango azana maboko na bino eza pa pona kwa tisse NT biso to lobaka tozo pesa solution na boanya ba sénateur na zolo bake eza pona kwa tisse NT mais faut bo recadrer ko recadrer azonga na nzela le président n'a pas échoué to kuti mboko na libulu to kutaki mboko ezaki sou état ezaka état na forme mais na fond un banditisme organisé auquel il y a Kofi Olomide bande ko participer po ba mbongo mantolo ya lia ba politicien ya lia na bango le lazo wangana batu wana baza bando faire participer na bango lokola zu conscience akoloba malamu ayeba ko kanga mbanga na ye makamu nini oya ko bimisana oya ko koloba te ba makamu sa zoloba eza na ko santé biso te parce que toza na besoin même ya musique te na moment oyo toza besoin ya bato baza capable ba musicien ba ninga na bamboka na bango baza ba entrepreneur akona zotonga cité na mboka na bango awa Kofi Olomide za na école Kofi Olomide za na nini awa obiso à part ba hôtel ya na bandumba hein il faut pas qu'on continue ko énerver biso to rappeler bino na makambo to bosanaki lilo basuki za na bandeko nyonso oyo balandaka tindika pour soutenir président de la République eza banderole te za maloba te changer mentalité na yo po yango mutu za frein na développement. So zoluka que président de la République a réussi place aux changer mentalité na yo. Vraiment ngeza sambolonga mwana mboko bulandaka mingi vraiment merci maman. Numéro ezali plus 243 82 349 65 26 plus 243 82 349 65 26. Merci. Merci bandeko balandi Tindika télévision pour moment la soupe émission na biso pour liker, pour commenter, pour partager, pour consommer vraiment ma vidéo et pour ça la kitoko makasi na si ma caméra chaque fois ça va toujours wana ma qui de la réalisation. Quand on vraiment se revoit la prochaine. Ciao ciao. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, où il y a Londres, et la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, accueil, na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit na ye, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques.
Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, ou ya poso ya maman mwasi kitoko. Poso ya mwasi penza bazali kolula, poso ya mwasi mobala kotala ya lembate. Poso soko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit ezoteka na kati ya Eden Store. Na ba produit alimentaire, ou ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko sepelisa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na sisa biloko nyonso tiela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.